Yaya tambola na mokili omona makambo lisoto kobetela yo esalami bongo na Angola jeune fille yaya ye amona ki yango makambo tolobaka awa tango wa mibali bazali kolanda yo na age ya 18 19 20 kuna olingite ozali kolinga mobali ya bien mobali ya bien koma kandengo wana te mobali ya bien seki ozui mobali na yo bo zui mbongo na bino ensemble yo lingi mobali o asa soufwa azui mbongo oya kobanda ko profiter esika mutu oya mona na passe yango ezo créer makambo ya ndenge na ndenge suka nango kokoma no tango komo no ba 35 ans 40 ans obali koloba obala yesu obali koloka mobali mobali nini akolinga mwasi o asala ba 40 ans deja ba banda vie est-ce que ezali ba rareté et pesi pasi likolo ya koluka mobali jeune fille oyo akokisaki deja 35 ans libali ezali koya te aboya mibali ya ndenge na ndenge akei na site oyo ya rencontre esika balukaka ba mibali to pe basi akendaki bongo na alakisaki ye camarade na ye camarade na ye azwaki pe mobali na site wana kuna oyo baza ti lelo ye moto apesi kutu lisolo oyo ye ntango akei etourne en vinaigre akutani bongo na revena na site wana suite nango mondeko mwasi oyo aperdaki vie na ye amemie na ndako mobali ameme na ndako nzoka ndako yango cimetière bayebaki ndenge nini ndako oyo cimetière yango lisoto kobetela yo esalami bongo na Angola pasi na motema na Congo démocratique papa oyo azali fonctionnaire aleli bafuti ye salaire na ye ya pasi akei na banque banque oyo ye azobenga yango fis banque ya first bank na kalaba na ye kobenga yango banke oyo ya FBI ya akei kuna kozwa bapesi ye mbongo nzoka nde bambongo nyonso tu wana ekatana epola moyen autilize yango eza te papa aleli bana rentre scolaire ekosalama ndenge nini pasi bandeko botala ngai naza fonctionnaire mbongo nazwaki yango na banke ya First Bank oyo tobandi kobenga kala nani FBN Bank, Nakimbuta. Je m'appelle Monsieur Malombe Ndek Alphonse. Je suis fonctionnaire de l'État. Nakeko zo mbongo na banque bande botala nano mbongo oyo sanduku mobimba ya mbongo ya kopola. Filmez ici, montrez mbongo nyonso oyo et katani. Je suis assis sur ma table. Nala ksa moko na moko. Ndeko mobali asiliki apandi ba écran oyo esalaka publicité to batiaka na aéroport ya kompani moko songolo mpona nini mama na ye azalaki malade efalaki atinda akende na bakisi mpona eswanie mama na ye kasi baanile vol baanile wana baye kobenga ye mama na ye akufi bakisi kutu ekobi te kanda wana apandi biloko na aéroport ya kosakana te pasi na motema yaya kobungisa mama boye ndeko mobali asali desordre ekosuka ndenge nini yango tokosola awa na émission ya lelo jeune commando ya FRDC force à toi to sepeli tala un jeune homme un beau gars ou aliko bunda bongo pona intégrité ya national pona souveraineté ya mboka na biso bana ba jeune auto lingi bango ya de ko pesa ko encourager aliko lobala ba jeune garçon ba ndeko ya ko jeune bango ay ko jeune bango ay ko jeune te kasi bo pesa ka bango force bango ba tori na front pona ba gagner guerre oyo ba conserver ba récupérer etenye ba bena biso o ba dongolo biso ba bon ça y est kolinga ba boto la biso d'ailleurs ba kolonga ta kolonga te to ko récupérer Congo na biso ndenge ekozonga ndenge ezalaka jeune commando oyo a pesi message landaye impoche ba jeune ba jeune nyonso moko musha wakia mu vie civile na bana message très important une moche ki voyou moche ki bandi moko et ko manye inchi nashi ki oh mon akwa na ngopo kulo tenda kufa kubusuda bona mie shikufu. Na mwina ngolo aboya hidrokinone sokezo tambola ba chéri bazoko ya mayanga na retouve douce tende sa affection pana yo na sale londi ni pondi makena kupenda kasana shita kwa chapelende
Mbote na bino bande ko balandi ya radio lokwe télévision bisika nyos to bozwami. Merci na confiance pe fidélité bo pe sakana programme oyo radio lokole masolo et pa wapi to zali ko kuta na pona ko solo la makambo zali ko leka bongo na communauté na biso africaine en général. Komo na ngai tata pelende esika nyos yo zali ya yala sengi na yo okota boya to solo la lelo zali weekend émission en souka ya ngoyo to solo la bino pour la weekend ya makabo sali ko lekana mukili oyo masolo batu bazali ko pesa ngai moko ko pesa ngai mutu ko soya mutu eswinga na bi e est-ce que ça la rappelle ba site oyo basi ba gena ko luka mibali kuna et ça la rappelle ba site oyo mibali ba gena ko luka basi kuna e donc basi ne bazaka ba le nga rappelle mibali o ngana bi me makabo ya ko isa mystique ya ngoba kambu otolo baka yaya na age de fleur tango bala mona ni ozoko luka bobali ya bien bobali ya bien za la kandenge nini bino pona bino bobali ya bien ifasa na mbongo tente ba ya basi na saka bino chaque fois okutana na jeune homme oyo makila etutani bokei bosambeli nzambe sio seulement si asali bobali ya vie lingaka ozwa bobali oyo bobandi vie ensemble oyebe sika mbongo na bino ewuti bo soufri bobandi ko kede siko forward de ba lobaka na anglais ke okuta mutu oyo ndenge de sona betela rabino bobale si mwa si yo okuti munso alona bilanga alona ba orange ba masangu bitabeteli yo ya kolia il faut ofuta salaka angle yo zala acha mukiba yo linga yo linga te tangu okomi deja butu obandi ko luka siko ono na bala yesu wa de komi trop tard. Est-ce qu'on commet tala mabé comme le décomasse oyo lisoto kobeta et salami bongo na Angola kasi ya moto ko bakuna tikato solo la oyo modi bongo na sommaire. Voilà toko banda bala boko na ya minene kweli tata oyo papa pe talaka papa bukolo andima ale kala télévision bien bra kasi avandi na porte ya ndaku papa azali kolela asali nini ya yaba fonctionnaire bazali kolela kasi salaire ango ezali pe ya malonga te na République démocratique du Congo mwanda mbwa mbongo bazwa kawana boyebi yango bakoba kufuta batuka kana banki papa bafutiye asisho kipe cheque so kipe nini akei na banki benga ya benga fist bank fist state bien anglais donc on first bank do bank ya diboso na kalabade ko benga ngo FBI je crois de game ko lobi wana akeyi kuna ya ba lias ya mbongo ba pesi ya nzoka ba lias ya mbongo wana na kati kuna ba mbongo ya mabe oyo ya mwindu oyo kuto zali ko mona te moi o utiliser ngo te papa aleli a bwa kimwa papa alali na mabeze ko lela rentrée scolaire a bana a ko sala ndenge nindi ab makanda kuna 7h ay ko zonga 16h to 17h pour akende ko sala pour l'état a foutié kasi tala wa to ko ndale l'état te to ko ndale na ebité ba foutié bon être bien akay na banque a lobi a la banque oyo sala kana kimbuta André Kimbuta te ma veni André Kimbuta wana akay ko zo mbongo ba pesi mbongo ya mabe constant mutambo zali wapi botala makambo oyo bo contrôler ba banque ba mbongo wana ya kana est-ce que ba ko retirer ko ba banque te botaka ba mbongo ya sika papa oyo alele pesi ngai mawa bana bakozonga rentre scolaire ndenge nini tala papa oyo bane ko botala ngana za fonctionnaire mbongo na zwaki yango na banque ya First Bank o to bande ko benga kala nani FBN Bank na Kimbuta. Je m'appelle monsieur Malombe Ndek Alphonse. Je suis fonctionnaire de l'État. Na keko zo mbongo na banki bande botala nano mbongo oyo sanduku mobimba ya mbongo ya kopola. Filmez ici, montrez mbongo nyoso oyo et katani. Je suis assis sur ma table. Na la ksa moko na moko mbongo nyoso. Regardez-moi ici. Mbongo nyoso yango nyoso yango. Mbongo abwe. Batelinga na liasi, je touche combien? Nyoso yango esili kopola. Na FBN Bank ya Kimbuta botal bande kunanga mboka ngo tokei wapi botala mbongo nyoso ya kopola oyo hein botuna nano bande kunabiso basala kana bank tango bo klasa ka mbongo montre moi tango klasa ka mbongo oyo bo kontaka ngo to bosimba kangula maboko te vous mettez des briques et des briques ça c'est tuer les gens. Tozo kende wapi na mboko bandeko na ngai. Mbongo pasi. Musala pasi. Nabi makanandako na 7h30 na zonga kana 16h na matiti oyo mbenga kanguma lembe. Ça fait mal. Mes enfants comment est-ce qu'ils vont rentrer? Na rentrée scolaire. Yango na 5 ba konjamboko. Botela biso likambo.
ministre des Finances. Et oye, comme oye. Parce que c'est le ministère qui paye. Tant que la Sakambongo na banque, qu'est-ce qu'il faut? Nakei na mbongo na banque, bazong sa mbongo na ngali. Et puis, la fonction publique, bonsoir décision à Kolongo la batou la banque. Merci. Voilà, tu l'as dit, papa, oya leli, papa, tangisi maïna miso, et pe singa y passe ya ko sakarate, tika to so intervention, ya ndeko Johnny, et sa liye pe passe vidéo, oyo image, oyo, et tout ki mote ma ya batou. Nenge papa, ali koule la mbongo ya ma beboye. Ndeko Johnny, mbote na yo. Mbote ndeko fisto pelende, papa na biso, le grand journaliste. Voilà, tu l'as dit, ensemble, vidéo ya papa, oyo ba fouti ye mbongo, ake na banki kuna, azui mbongo, nzoka na kati kuna mbongo, e pola mbongo ya mabe, papa bukola vay na sate koule la rentrée scolaire, e kosala mandenge nini. Moi, lecture na yo, sur vidéo oyo papa sali lobi nini. Et zali fouti ya mbura matari, to fouti ya banko, ane, quelles sont les solutions, oyo, ozole ko proposer pour la situation, ezo nga soujouté. Ndeko fiston, moi je m'étonne vraiment la makambo zolika na Congo. Ce qui totali likambo oyo, nazo mona vraiment Congo zo senga délivre. Trone ngazo sala le bi Congo pimbo kana butu ezunga kana moyi. C'est comme azo mona makambo moko oyo biso tozo mona te. Comment est-ce que mbongo e uti na kat na banque ezala lo lenge wana kuma? Et pourtant banque nde mutu asala kanini aza ko récolter ba mbongo oyo kala. Pour basala nini ba boma ya bazi ki sango soit ba bakata ka yango pour ba kota ba billet ya sika mais mbongo uti na banque ba pesi mutu o mbongo moko ezali ya kosal do akoko sale lango atate et puis bazo ba tala tate ke lo lenge nini onctionnaire ko souffrir na Kinshasa ba mbongo baza kozwa ezana nota suffisante mais bo baki sele lisusu mbongo oyo yé à coquette à collette, c'est-à-dire à salaki nae, ceux qui 2 mois, ceux qui 3 mois, y a néa, oyo, et qui ont fait les. Et puis, nabambongo, net, on a mboka oyo, ce qu'on zoom bon à l'olengiwana, c'est-à-dire banque, on a eu problème. Est-ce que voilà, ils ont dit faute, il y a l'état, toi, faute, il y a banque, l'état n'est pas là de la banque, voilà, est-ce que possibilité, ils ont dit papa, on a azong, ils ont bon à la banque, mais après, c'est ma bia, si, pour les raisons, les lawana, ils peuvent s'y mettre, on s'arrête. Yes, il faut bazongisa ngona banque. Banque wana fo izo problème. D'abord il faut ba interpeller na nous batu o bazana livraison ya bambongo. Po bango wana ndi batu bachimbongo wana na kati. Comment est-ce que ba kosala erreur lolenge wana? Et puis il faut ba dédommager papa wana parce que ba programme la union s'est déjà bafoué na minute soka futela kandako a comme na ba problème na mutanda. Hein? Et puis bana na ye donc denga zana déjà zana souci parce que tane papa mkolo bongo afandi na sazole là. Ezo sala mala mutende konanga. Tozo luka deliverance na mboka na biso mema kambo mboka na biso zo sala. Eyo pesaka mote malanza bekanda. Po eza Bible zo loba nini elobi ete soki okye moto na musala nego koza wana ozu engagé boy. Boyoka nini okofuta ele premier. Le premier ele kate. Donc soki le premier ele ki yo nde il faut o expliquer o senga ta ba pardon se pardon. Nazui mbongo te le premier, le deux, le trois na kofuta yo. Wana eke na compréhension. Mais ceux qui ont le 6 jours, wana, sans que ofuta ye, parce que yo za chef, parce que yo koko gangela ye, parce que yo za na mbikolo na ye, c'est-à-dire, nkola zo kontango deja le soum. Voilà, je crois que le message est passé. Le message est passé. Yo, ozali na mboka Afrique du Sud. Je rappelle, mais tomoni ba nungu nungu tota na bilini awa na Afrique du Sud. Si ka bozali spécialement na, en fait, partout, na Johannesburg, na Durban, na Cape Town, ba tracasserie, ba di ko kanga ba réfugié il paraît, ba zo kende ba renouvelé, ba kende ba office des étrangers, ba renouvelé mikanda, ba zo ko renouvelé mikanda te, ba zo ko kanga ba tuna lenga ko sakarate. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Ba tout ki na espoir. Ceux qui parti à Mindele et jui n'engue pas cela qui gouvernement union nationale bah malgré qu'on souhaitait bah pèse à office des étrangers pas à Mindele car si Mindele bah jui ango bah malgré comment la que Mindele bah comme ils sont plus pire que bah tout le monde dégré bah zo kanga tout le monde bah tout qu'on souhaitait bah imer bah zo go dans une bande d'acou car quand n'engue tout le monde à cause de ça à Istanbul la Turquie si car en Afrique du Sud moi les Kamou par rapport à ça comment ça se passe là-bas chez vous en Afrique du Sud. Ah, il y a awa, tout ça déjà un problème sérieux, sur y a problème à Mikanda. Ndenge ka yoyebi awa na Durban, ba komi ko sala ndenge nini bofandika ka bo ba clôturer quartier na bino mobimba, ba komi ko kota
fouiller na bandaku et puis yo bi ba zo côté la yo 50 lem sur 50 policiers na ndaku. Et puis ceux qui ndaku porte za ko kama bazo buka ba porte mon frère, bazo buka. Ah, bazo buka bazo kota. Ozana na mikanda, ozana mikanda te bazo kanga yo, ba kena yo, ba bengi o ma fez ya ko tester, ce ko zali normal ba tiki soza normal te ba kangi. Oh là là. Ato la kisi mikanda boyi. Ya, ato la kisi mikanda bo bazo ko zwa yo ba kina yo. Donc o tozo mona awa, eza déjà problème moko ya ya xénophobie mais ba changer forme nango. Netinga personnellement de nazo baboy nazala mukanda te na apply a plusieurs fois mukande zo bimate de nemana zala ikutu na court le ba kangina na court awa yo posa limoka ba victime nazala victime. OK. Eh hey, na bakanga nga avant ils a ba 2 mois avant, mm-hmm. 2 mois 3 mois avant. Oui bakanga allez. Donc elle na komi na court na lakisi bango na phone na ngalinge naza ko apply ningi naza ko apply mikande zo bimate nde ba bisinga ki voilà magistrat lobi faut na sala prison 1 mois eh par malgré bongo malgré naza bongo ben naza kaka illégal nde avocat lobi te moto aza ko apply aza le illégal pendraté du tout parce que on m'a fait ce moto zo pesa mikanda te alors pona yango aza na droit sala prison te faut to fouti sa amende na fouta amende ya 1500 rand nde batikanga donc ici naza ki na bongo wana te nanga na sala prison. Voilà, mais ça faut na biso te ba étranger normalement, tous les étrangers baza na mboka oyo, baza na posa ya mikanda. Mais condition de ya home affairs ozo sala biso na ba bureau na bango, nde yango ozo sala ki batu baza na mikanda. Voilà. Parce que ce qui net nga depuis na koma na mboka oyo, 15 ans yango, na sala ata absence mon côté. Polie moko magistrat, puis ozo na home affairs musu na kati ya court. Ba ke ba cheke kuna ba monike, na sala absence te na ba pour renouveler mi kanda nanga. Donc ça c'est bandika na 2019 ti na moment oyo parce que COVID-19 est agena qui. Mais pour na bango etali bango te. Un message à tous les étrangers oyo ba soko subir makabo et surtout oyoka ki na Pretoria ba étrangers musu ba kufaki na lors ya renouvellement ya ba séjour na bango et un message de compassion à tous les Africains qui vous suivent étrangers en Afrique du Sud. Bon, toutefois, et le courant n'est pas le bakaka. Nous ne sommes pas irés. Il y a qu'on fasse dans la bambou kaba paya. Tout le monde a kaba bouling, tout le monde a kaba ndak na bango, et si de suite. Non, on a aussi besoin mbo cannabis ou mbo cannabis ou makamboué bonga. Poto salani tozonga na mboka to investir tozana ba biloko oyo soki le loto tozonga na mboka to installer to ko sala pe ba business ya bien to ko lula li banda te. Mais le condition est que mboka na biso makambo zo bonga te yango zo sala ki tozala toujours na mboka oyo. Bon pona bande ko na biso ba perdre batu na on va face en tout cas mes condoléances nzambe a conforter bango a conforter bango na fina bango bazala toujours positif parce que okoko bungisa mutu moko na nzela neti ya ba mikanda boye des fois aussi seigneur azo fongola nzela côté mususu ko ebate donc toza la emporter te na ba mort abande ko na biso parce que ba mususu pe baza ba breadwinner de tolo ba kanangé breadwinner eza ba to bazo okipe famille akoko kufa atiki pe famille na demandat mais nzambe atika kabana na ite soki likambisa mibongo ayiba ka ndenge ya ko fe ko s'en sortir donc wana mwelo ko ngane bisa ba étranger mais toutefois toza la prudent tobi mabibi mabimate toza la réseau moko otobengi network c'est-à-dire ceux qu'on a la place moko moni problème ezali benga bande ko na téléphone yebisa bango ke boya na place bo été problème ezali parce que tozali ciblé et puis tozali toujours na otobengi na danger moko permanent o iza na mboka oyo. Ceux qui bango ba stilisi je crois bien que comme ba na mboka tande ba kozwa relève voilà merci beaucoup dernier awa. Allez-y pas fiston please non ka ki dernier awa ba lobaki yango ete na ministre na bango ya nani ya affaires étrangères alobaki boy albi ba a pesi permission na ba na mboka ba pesa bango ba signe ba signaler bango place nyoso ba fori na bazali po bango baya ko fouiller ma forêt là donc ça dit bazo pesa bango val ya ko taquer biso déjà hein donc ils a ba code déjà ba banini moko to bengi ba code moko boy ba pesi donc qui que bana mboka pe baza na val ya ko checker biso na nzela ko tuna biso ba mikanda wana ça c'est le faux ba pelisi voilà merci beaucoup le message est passé hein.
merci Ndeko. Voilà, merci beaucoup là, les messages passés pour ça l'attention au Yazana ngote à Kende Bongo na office des étrangers pour na renouveler yango to kei bazo ko renouveler peut-être peut ça mbilinga mbilinga. Autre chose à présent. Vidéo moko batindeli biso wana ya jeune homme moko on ne sait pas il est de quelle nationalité, mais on sait pas francophone, anglophone, on ne comprend pas histoire on va bétel biso balobi jeune homme au bosomo na wana azoko panza ba écran oyo oyo et ça la kana aéroport et pesa ba position ba vol et conso na ba ordinateur oyo ba sala la ba tout checking aliko panza soana qu'est-ce qui s'est passé, il paraît maman na yaza ki malade entre parenthèses n'Afrique to wapi on n'a pas presté pays. Alors, il fallait qui attendre là-bas qui si oh il fallait qui est soigné maman là y. À sa grande surprise, tant à Komikuna, est-ce que bamswa Robino, baboya voyager na ebiti baboya voyager document les malades muté on ne sait pas. Bamswa Robino, bah ni les vols on ne sait pas. Mais ce qui est sûr que à voyager qui était na Kandawana, bah au tiro benga bah bengi quelque temps après maman là y a koufi. Kandawana le qui abadi ko panza bah écran de bon monde wana ko panza bah ordinateur est-ce que ça faut ina y. Et ça faut dire, nani oh maman Koufi, est-ce que ce qui a kenda karaba qui soit, maman l'inga yeko bika kaka, tala kou teki, tala kou mamba. Sika wabouye, tango apandiba, oui c'est vrai, et ça dit émotion, ou ça lié, pour apandabi lo kouana, tango apandabi lo kouana, problème mou sou souye, est-ce que, mbouda matari yambo kawana, bako yoke la emawa, tala kou teki, tala kou mamba. Et puis si passe, c'est pour dire que elle m'occupe au camp des alli aux alakabongo na maîtrise. Oh, tu l'as quitté, tu l'as bien. Voilà, c'est aussi précision. Il y a les solo, oh, ça l'a bien de quoi, oh, tu es zonga pour na toyako sinalebino. Voilà. Autre chose, on présente que la République démocratique du Congo est pas un jeune homme, jeune commando, il y a FRDC, il y a un message à l'obibo, il y a un peu de force, il y a un peu de force, il y a soutenir les jeunes, il y a un peu de force, il y a un peu de force, il y a un peu alors, il y a un peu de prière, il y a un peu de fortifier, il y a un peu de malam pour la guerre au Est, au côté, il y a un bénéfice de FRDC, il y a un peu de ko sala na senga kana ba confrère ba influenceur nyo surtout kozanga kamwali lobate pona FRDC na biso ya na prière na yo chaka guerre wana ya est o ekobi spirituel na maboko ya nzambe tene bon yaya nous allons vaincre ata eteni mokote ya mabelo ya République démocratique du Congo Congo ya mfumu Congo Congo ya vuluzi kimbangu ya ya kipavita ya kasavubu ya Lumumba ya Mobutu bakozwa ata eteni mokote. D'ailleurs Mobutu alobaki yango si faudra même signer l'accord avec les diables pour que le Congo reste un et indivisible, il va le faire. Asalaki yango déjà te yaya. Tenez-vous, force à toi, force à vous, nos FARDC, nous sommes derrière vous. Bokolonga guerre oyo, trokenango tinati, bakolonga bisote. Est-ce que vous commis, c'est que bien, l'anda jeune, commando oyo. Bajène, yon so, moko moucha wa kia mou ma vie civile, d'avoir un message très important. Moi tche qui voyou, moi tche qui bandi, moko et tu kombanye inchi. Oh mon accord n'ango pas au tenda kufa kufo tenda kufa kubusuda bon ami ici kufu. Ponani n'inga na kufite n'inga yoyo. Tala n'za pena j'ai na commando zo pesa vi nata sentimenté. Ami bachata moi quoi vous musala suda. Tala kanu yoyo. Nous na teni à mpori teni à kouest. I teni à kouest ni teni à mouvin. Bon ami ici kufu. Lufra mani logo ta kufa paka. Moi chegi bandi moi chegi nani. Moko tu kombanye inchi moko ba mingi moko mingi mingi na mingi invité moi beauté boya ebele boya ebele to bundi l'école voilà tuzandi na na ligne de front boya zambe za zandi na beni na kombanye inchi ga jeune commando boya na signer mon kaje ki soda boya we on a qu'on a 30 40 on a kaje ma fois pareil ki banditi ta ko fo boule lufra man loko ta ko fo pa na ko ngo pa moko tu kombanye inchi. Mko tu pike ba réduire en kumanisha. Siogope. Toujours tu paka elongo. Voilà bandeko, yambo to betelo li solo tika to joa le loza mokolo ya samedi. Tika to beta mo li solo muketo zo la binon ku manza miteyo po ba témoignage zali nde komo ka bengingai na France ay papa fiston na joa ka mukanda na France, mukanda na ngai ebebaka na kendaka Kinshasa.
na ebite soki ba loka ki nga tonne tango na zongi bo na poto ba renouveler sur le kamukanda na ngai te na fanda 7 ans sans mukanda tango na talaki kumu manzami na television na bengiye kumu asunga ki nga esika pa fisto ba pesi ngai mukanda ya 10 ans na France kumu manzami ba salaki nini yango biso za vérité pour les poètes ko yamba ilelo awa a expliquer biso ye asalaki ndenge ni pona ndeko wana mukanda ezonga mais ba doléance pe za li mingi pona kumu manzami te yo ba so robi ya 6 saka musala soka bandi esi la kate qu'est-ce qui ne va pas musoza ko wumela mutuna mutuza na ndenge na ye oyo nzambe abikisa ndenge na ye na yambi pona bino nku manzambi te yo oto ko solola mwa muke ya mbote mbote lo solola la boy tata manzambi te yo mbote na yo mbote tata pelende ok na pesi mbote na balandi nyonso oyo bazo pesa radio lokole confiance na oyo bazo pesa ba témoignage na nkumu teyo manzambi lelo ndeko nyonso oyo avani na mboka ya poto ezo sala biso pasi mingi na pesi balandi nyonso na mbote poto kene na sir ba question na ngulu ya tata mfumu kimbangu mama kimpavita papa tomankanza ya ninzambi watu sisa watu vanga una yenlengo wa wonto na pesi balandi nyoso na radio lokole confiance voilà toke na lombango pena ku manzambi te yo tozui ba message ya felicitation awande kwa na bengi biso ai papa fisho please ko cha audio na ngai te sino na ngai cha audio yemo ko batu bayoka ndenge alobi a humela bazaka la mukanda me tama kutaka kisasa azongi na poto ba boto la mukanda ele ko lesa ba boto la mukanda e bitete taki ba stream a bende ba lukuni ya fami e sala ke ba boto la mukanda na poto to ndenge tango asola ki na yo bo sali o boko sala wala sika ba pesie mukanda il y a 10 ans. Et un message par rapport à témoignage ya ndeko wana et salama ginengini. Merci ndeko lokole pour la confiance et bandi minyoso. Pour yango nazo pesa ka batu musu bazana ba témoignage bazo benga yo bazo yibisa yo ba misusu esengo ezo sala na Sonia Koloba. Oui. Ndeko wana zalaki na problème zalaki gravement abanaki kozwa ka mukanda te. Et na salele musala pana nga ya remesakinga azana eloko ya pesakinga ba pesi mukanda ya 10 ans lelo nazo pesa komunike na bandeko nyonso bolanda nanu malamu lelo bozwa ka repo na banda kuna bino ya koyeba suite ya kolanda likambo nyonso vi ezalaka na priorité ya priorité ezalaka nanu na bomo ya mutu na stabilité ya mutu mono bamvene kakikisa lukwa bankaka ya sadisa bantu mulanda nsamu wa wonto watu sisila mfumu kimbangu lelo mutu nyonso ndeko lokole nazo pesa communiquer azo mi problème ke na préfecture na bango azo na problème ya mukanda banda kotisa ba lettre azo ba avocat document telema message ezati ba pesiye documenté lelo bande ko musu ndeko lokole bazozwa ka ba document ya inane renouvelable inane renouvelable non ozwa mi problème na préfecture ya document na yo ezolia ta benga nkumu te yo manzambi yani ba vene ngangu mulanda nsamu wa wonto wa diambu mumani nsamu wa wonto yango na ndeko lokole mutu azana na programme oyeza ke projet akotisango na gouvernement akotisango na société akotisango na entreprise ke eza freiné era bengi nkumu te yo manzambi na kosalela ye musala lelo nazozonga ka toujours na sujet ya koyebisa kati na eloko ndenge ezotambola plus 243 89 44 54 885 plus 243 98 17 17 0 13 ndeko lokole merci na ndeko oyo apesi confiance na bandeko oyo bazana bobangi mais bazana hésitation merci ndeko lokole voilà kuma ntambi te yo kimara ba question mingi mais isengela biso to répondre na ndenge ko tuna question te mefuna tuna yango po yo moko lobaki yango deja na privé awa ndeko yo pesi osungie aji mukanda ya 10 ans na France mais oyisaki etango akenda ki Kinshasa mutu oyo asala ki babo tuna mukanda za ki mama le ki labango ya sali mwana ya mama kurutu mais comment se fait-il que mwana ya mama kurutu ye mwana na yo mais mama leki azui pouvoir wapi oya kosala kindoki pona babokotola mwana ya ndeko na ye mukanda est-ce que mwana ya mama leki
to mama leki akoko le komona ya mama kulutu, comment ça s'est passé? Jalousie wale zalaki kaka tangu ndeko oyo kene ki sasa apesa ki ba doso bilamba mais apesa ki bana ya mama kulu leki soki mama leki so ba kutu bilamba te yango na mama lok alokie ba botola ke mukanda na poto. Et ça la rend dingue. Donc pour pas salir la lien familial ton ngai moi na ngai mais les qui na ngai to ya na ngai akoloka moi na ngana ndenge ni ça phénomène ni wana. Comment ça s'est passé? Merci de recoller la question R lobby qui ma question monsieur na zoki magango na za na yo face à face ya ko répondre yo na moni le réseau et za malam pe na za ainsi que team R zo ba mama kulu to mama leki babota mina tata moko babota mina mama moko za lien familial moko et za makila moko papa leki na papa kulu par rapport espace wana e uta ki wapi lelo papa mutazalaka victime ya makamunyosi ya kufungula porte na kukanga porte ere lezo wana esalamaki yango muna kia kongitina nivo ya kubungi sa dokima oye utaki kubungu mena pouvoir ancestral kweza ebiso bukoko na kukaki kovire lien wana entre les deux côtés na tina ba lien privé eska sali pa mimi kia yiju wapesie dokima par rapport y experience nekonyosu waza na problem ya dokima ya mukanda ke ma pesa kayete yene ndeko musu papa papa lokole basali presque 20 ans 25 ans 10 ans 15 ans azana documenté banda kenda poto mikanda na ikota na pre na na pre faire tir mais ti le ba répondre te er mutenyo so azwa mi problème wana azana besoin koti ces documents moko quelque part ba répondre pour ça la financement et sunga batu na kosala musala mama leki na mama kulutu ezalie moko soki papa akoki kofongola nzela soka kanga ki nzela elinga ki elekate ezande ti yo tata peleng mwana na yo okopesa espace teke papa leki alokaye mais mama kulutu alokaye c'est ça la réponse soki na peso réponse ko to simba loka makamande ko azimukanda oyo po epesi esengo asengisinga ndeko ana abi tata pelende ngai pelena gisasa la okende susu gisasa te po na yebite sona kesu mwa 10 ans na zoyo omona bandoki ba kopoto na ngasu mukanda est-ce que toke na rasu gisasa te to ngene abi tuta na ngapa nkumu sika aboyi garantie nini est-ce que na kende susu gisasa to la kende te pro gisasa ba kolia ngasu kuna te Ase kisinga ye mutalamu singa itongo ndekolokole ye atake kisasa atake Belgique atake France akomi na balien privé lelo bato bayebaka balien privé ta komi ko se dépendre ye moko soki alinga kabile famille soki palinga akabi famille te eloko sala ki passe azalaki akenaki akaboli biloko akenaki ko sala tombe ya mama na ye kaka ya ba mama kulutu ya batata mwasi asalaki te yango mundu longo sala likamu foko tu na bato bazana experience bato minyoso otongisa ba pia tombal te mokie ko salisa o ya mama na yo yango balagisa kiete famille za moko yo ngo salisa moko okuti bato baza 5 sala nyoso yango nezo sala bato pas kedo kibeni ba famille afriko vraiment voilà comment ça miteyo doléances ezali awa doléances bande ko belem sous boy belete mais moi quelqu'un de ko ba beng ba bino en ku manta biteyo soka bandi musala okomona musale silite akati ngo na katikati obandi ko benga ya moko asoko fuate sous aso benga ona 01 donc moi te yo ku manta biteyo oso si je suis musala ba tete bwani oso aussi di sa musala ba tete ko na nini qu'est-ce qui ne va pas. Merci ndeko lokole ndeko nyoso tozana ina musala bien na banda musala besi na silisi musala eza question malamu pona kolanda koyebisa bandi minyoso basadere pankaka nkumu teyo manzambi lelo ndeko lokole nasala ka musala ya sacrifice te ndeko boyoka nina example fo pesanga $100 na $100 azwi $40 be $50 apesi to demare musala mais elle te demare musala oyebi yango bien koza na mbongo mofuwa ko spiritualité etikalaka na 50 francs na 20 francs na 10 francs ero pesi totalité oyo nga na sengi yo ngai na kosala musala soki nga na koki musala wana te lekomi siko charge envers nga yo zo déclarer musala na yo basilisi musala na basilisi te soki basilisi sa mondengo wana basengi yo condition est ce que koloba ani lelo bato mosusu maladi eyaka mbangu ndeko lokole kosila nango esilaka
malembe malembe oyo azana besoin ko azana bokono sikoyo na si sango siko apesi makila carrément pas directement na kati musala na si si musala na ye mais soki ezoke na lanterre musala musala sala ngo ekomi na kati kati bloqué esengi condition moko bofona senga susu nzela ke bankumu eloko wana ngai na sala kango makila te yo kana kine makila te asina ki pa ko makila te e presi temps kona zela rem le long de comme yo moko sa conscient de kolokole oza na bongo mosu faut compléter po ba somba biloko mais ewa nanu si si ngote ozo déclarer que musala batele musala tele mangate na musala spiritualité soki otikali na nyongo nango o nanu compléter te musala ne si la kate soko lingi ba si sango c'est faut faire ça sacrifice ya iloko oyo bakosenga yo njoka musana nga na sala kango kinazo respecte kutim oyo biso mfumu kimbangu abandaki kosala ba miracle ezalaki na ba evenement mais ezalaki na sacrifice oyo tangami ya makila te yango mpe eza interdit na nkumu te yo manzambe iloko nyonso erolingi yango ya mbangu lelo lelo lobi lobi esengaka makila bandeko place na fo bozalaka na connaissance ya kokomprendre iloko ngai natungisaka motu te na bengaka bengaka mpe motu te soki yo moko oyebi ke opesaki date na yo nakopesa le 10 nakopesa le 12 nakopesa le 20 nakopesa le 3 so nakobenga yo par rapport mpona likamuni yo kosalaka mpe nkumu date na yo napesaki yango natini bongo naza na besoin osilisila ngai mosala c'est ça la réponse ndeko lokolo voilà tokomi na biso presque na suka sika boye totiki yo oloba moi 2-3 baloba si mosala na yo epopesi numéro on va finir avec vous. Merci na balandi nyonso oyo bazala baposo moyindo balongwa Congo bakenda Europe ero eza na problème ya mukanda dossier na yo bande kota na fetire bapesaka ngo réponse te kumu te yo manzambi aza dispo lelo ndeko lokole bato bazoba nkumu abengaka mingi butu par rapport ya charge ya makambo par rapport ba esprit oyo ezo déranger etambolaka mingi butu yango monaka moto mosusu na moyi azo reve mais na butu aza veille yango wana numéro ya nkumu yango oyo plus 243 89 44 54 885 plus 243 98 17 17 013 yango nakoyebisa bandeko salaka mingi nakoyoka ngai mutu nazosala musala er na telemisi musala oyebi te batelemisi musala pourquoi nazozela suite ngai mpe naza un simple représentant nazo représente besprit nyonso neza basecret d'état oyo eza ya koloba te ozwami problème nazozongela koloba yango nazongelaka maloba mosusu par rapport ndeko mosusu banda radio lokolo apesi bato baresultat nanu alandangai te alandinga kaka lo soki ozwami problème oyo eza eloko ebimi yo na nzoto oyo obotamaki na mote mwana abotamaki malamu connaissance nebunga ozwami problème ya mwana oyo alingi koyokela bapara te komela masanga komela badiamba komela biloko azolo nakosilise molimo wana mwana azongi na banorme oyo esengi mutu nyonso aza na problème ya mwasi oyo aza sérieuse te azovanda kimia te mais aza na bolingo kaka ya mwasi ne nakokozongisile mwasi na banorme yango moni ndeko lokole bato bazalaka na bobangi ya kwa musala musala soko moni yango boyokani na mutu okati yango etanki yo moko osinaki accord nakopesa dati boye nakozongisa dati boye ngai nakoloba eloko te mais conséquence nango okoya kocomprendre ke veut dire nakataka nini nasalaka nini ngai moko nakobanga spiritualité ndenge ozomona par rapport ya korespecte banorme te yango moni napesi bandeko chance oza na problème ya mukanda oyo leta ebele ekota na préfecture bapesaka réponse te okobenga na kosala musala lelo ndeko azalaki na bobangi eske oyo bapesi ye documente ya 10 ans eske nasengi ye nani nasengi ye noko nasengi ye tata mwasi nazosala ngala ya kutima oyo mosusu bandeko balandi te bakobenganga bakotunanga en privé nakorepondre bango bosunga ndeko lokole mpo na kopesa ye tan soki eloko ezali nayebi te mutu oyo azwi mukanda na bamisusu bapesi yo eloko ndeko lokole ebekoma te biso osengaka mutu eloko moko te biso osengaka mutu eloko moko te donc
ezali radio communautaire biso to senga bo s'abonner massivement bo partager pour la ekome la bande ko mususu oyo nanu ba s'abonner te voilà. Merci Ndekolo Kolo. Merci beaucoup Nkou Manzambi. Teyo, c'est là qu'il est un plaisir. Le bon émission a plaisir parce que Ndeko est un petit témoignage à Wakaji Mukanda il y a 10 ans. Voilà. Il y a tout comme dans ce cas, il y a un petit solo. Papa Fiston, bêta li solo. Oyo, kotanga va combo na biso teza. Camarade nangaï propre. Papa Fiston, na ebite. Na komi ko se senti so comme na za guilt ni na baka culpabilité wana ya kat nangai po na nini camarade nangai akufi ndoto na ye ezali bongo na morgue yaya na lobaka yango chaque fois bandeko moi si esengel na ye abala une bonne femme alors mobali oyo okobala ayebala kate tato nume za la ka mais soki comme na age ya majeur 18 ans 19 ans ba vekula mata soko moni muto ayu c'est vrai exacte que faut olungara lingara mibali ne so me faut tala parce que moi na 18 ans ou asi que là si ana université avec comme des mature akomi ko yebaka no ezali malamu to ezali mabe okomona kozela kaka te ya ba étudiante ba koma ba Chelsea ko leka kutu paka juma est-ce que komi talaka mobali ni ya mala mokoya okomona mobali azoya soki mobali peut-être bozanga na ye college moko université moko osomona ye pamba po azana ilo kote lelo azana ilo kote me lobby oyebite bino bolingi kaka mbali oyo bozobenga mibali ya bien tonto moko boye azardia na Mercedes atambolaka na ba ML na ba Jaguar mituka danse omoni ki mobali yango kasi mbongo na ye sika azwaki bi oyebi yango atakutu mbongo na ye zali normal. Mais il y avait quelqu'une, moi c'est Babara, derrière un grand homme, il y a une grande dame. Moi c'est Moko Andima qui ba crise wana. Andima qui pauvreté wana baza ensemble. Tango siko e pessimement kambu, yo obandi ko linga obando liambuma. Na no baki yango ne bandeli awali soto beta ki oyo mama moko na ba Congo, abala mobali ya bien obari ya mbongo, mobala bandi ko ebisa yo ye kaka tango. Masango eseteli. Ba malala eteli obandi ko buko ze ko lia est-ce que muta kona ka yango yebi yango moi ça m'aide ko comprendre te plus tard a mona émission an etala mais ça va 50,000 ka quelque chose comme ça ndoka za ki makambu ya kodia yango banda ka boye tango sana age de flamba la olinga yo tala mobali ya bien bo konté bo sali vina bino ensemble nzamba ko pambola bino bo ko so mbongo ensemble ke oya ko luka mutu oyo ndeka so ki mbongo oyebite bino mabela bino nini bande ko ya basi ba ya bechita android Ozo lingate 18 ans 19 ans 20 ans ozo lingate 21 ans 22 ans rien 25 ans ozo mona ka mobali te tango 30 beti obandi ko luka luka na koya azo ya ka 35 ans obandi ko luka na sala ta deuxième bureau pe ezo ko simba me simba ka te 40 ans ke beti okomi butu imbangu l'église ona bala Yesu ya bala Yesu te bana ko boya bana kala bana ko luka bala bana ko boya te 35 ans ke komi e ko mara deja mwa mama me pa na mwa na mwa si. Alors ndeko mwasi oyo tolbala mobalité muninga na ye azu mobali muninga na ye o apesi solo abane ko compatir na muninga na yabi ngai pe tana ko mbagi na ba 30 consomba ndeko mona te eza na site moko boye site wana eza site ya ba rencontre soko za na besoin ya mobali oza na besoin ya mwasi ba kota kana site wana bozo sala bozo chatche bozo solo la soko se pe na mutu wala bokuta ni pili bala kutu ngai wala kamaradi o apesi somdo azo sa ninga na yo to sa awa na ngula na Luanda kabi ngai kutu mobali na ngai na zoki na site wana to kuta na site wana mobali na ngai pe azali angolais na site wana ba kuta la kiye konso ba solo li oh bien et pe kitoko ti babala na bata kuta bana mibali oh, c'est vrai non pesanga site yango camarade n'a pas juste site a pesi camarade na oyo déjà ba 35 ans passé déjà a côté peut jour ali bosso et loko moko te troisième jour a kutani na tonton moko boye on va dire que soit tonton wana ebisi avant na kasuki na côté abatambongo na ngolobenga ngo nini ah te ba quartier oba tongi sika na Angola kuna na Luanda ah kombango gina kuma kya ngote ah oba tongi manda gulo kola Afrique du Sud wana sika na bokomi eh boko na sona commentaire wa côté wana ah c'est vrai ba di ko sola donc ba sali pe moi 2 mois moko boya ko solo ya ko sola c'est bon ba mandi ko sola ya ba na rande ngwa apo ko ta WhatsApp ba di ko sola sikoyo jeune fille oyo c'est qu'elle ne comprenait pas pendant ce débat au solawana
Namboi bakoso la très bien air nyoso to akobenga tonto wana basolo li basolo li air nyoso to sokaka 18h koki ata obengi ndenge fi wana ata bengi tonto wana phone na ele karate akangi telephone siko yo moi ça va de koso ko sécurité mais comment est-ce que mbalu na moya so la langa très bien so comme na butu boye a so la langa ya sala ka attention o sana chéri moko boye moi si to mobali na moyi bo so la ka bien so comme butu ka boye fone le karaté na zuwa ki moi si zuwa bolingo aura atimbe la rien kabia o ne nga za za ventiri do 18 fone le karaté do akanga téléphone na ye po moi si naye aza do aza la asia bala deja linga saka de spin nga yo bukanza ka mabe boti langa ba jeme ko ya boti langa ba jeme abandi ko cha mobali pression eh pression ya yo kutana mobali presser kaka ono yo bala nga mukoloni to kutana mko nani na kene ka anda kuno o yo olinge eske bali nga ko kenanda ka mutu na fonte na ye mo ta fonte na yo bande sutu bande ko ba congolais ba za somo na bakambuana ona ina kene anda ko kene anda kuno nga neni Nandeni mobali ya mimaka mwasi na ndaku ye moko soko alingi na volonté na yo bandiko wela nini mbangu mingi mpema ndeko mwasi ko pression oh na ndaku na onrendi obo ça va atay pression pendant un mois ça va mobali ibo ça va pro mais atendo yo ke na ndaku na nga ya pas de souci samedi na ko ya ko zoyo ka sito kuta na bomoni rompomo bakomo na komagite rompomo na rompomo songolo ka risaka na luanda wana tere mala rompwana ngala ko ya ko zoyo samedi pe ko karate koki ndeko mwasi wana ya 35 ans ayepe atebu na rompwana amoni mutuka ya bien mercedes ya bien ml et tere mala tere ah mo bal na deja no wa ba 3e mois deja mais ça qui ba téléphone ba continuer consoka des la kawana et puis rencontre ba di bosso ya ngola par ba appel vidéo na moi ne to tono ba monde un bel homme a côté pour la mutu ko climatiser baba ndiko kende ba ke ipe to ba ke ya na moi ba 15h moko boyi ba ke ipe ba ko pa sika ngo tant ba ko mon sika ngo wana ba fungoli portail ba fungoli portail ba koti Comment quand on est ici dans mon île ah na comment qui a nous mais na bosser ici na comment qui écoute ya grave dossier bah ben dans mon île ah bandi ko Angola koto ba karate ba tongi sika wana ba kumba tongi sika bana ko Afrique du Sud wana ba kota pe wana ba kota ça va abi asala ki na appartement ba ma type d'étage appartement ki toko ya jeune homme ça y est moko ba 45 ça y est moko deux chambres salon appartement très bien pendant ki toko posé eh abi non ça va moi je ça dinga avoir un appartement ya ki toko a ko di pe wana bo ye bi bangolaise ba congolaise donc ba africaine to moi sinon surtout mba liboso il faut la que mbali ki ya bi ko lamba congélateur bloc au full la carte côté au full à côté à jumeau mungusu moi Thompson moi nini moi bisamai moi ngulu à lambi ba différents plats à tiwana ba lié ba meli ba vin siko et là comment ça qui wana ba masangusu yango ça qui met ba vin rouge et ça qui moi 4 sont la mesa wana ba ti alors là mais la 20 ya ya yo ke pa ba to dire ko la 20 on va dire ko la sou nini ya ya ça la carte attention pour oyebité ba sou ba de ko basi ya le koso bazali hein Boisi à le Kosovo ali entre parenthèses muninga na moi sexinga bi ya ya na goûter la congolaise soko boye ah bi no sobre la conta de conta shop nga la pressé a singa tanto o copia nga na wa 50 rennes na somba soki na yo ka nza soko somba soki na ngwa da bo to tile ko la ma 10 euros ndé ko la misi carte na bi no la kasha te sa fa somba e bongo o yo pesa nga carte cliquez quand on dégoûte là. Oui, bah quand ça me colle comme ça, au sein de la codité, pinezate, sur le terrain, mais tank et zoom à la moko. Moi, je suis à la côte à 50 rennes, yaya. Bah si à le Koso Bazali, à qui a 100 000 euros, il y a 250 rennes. Eh, si quoi, bon ça n'est que moni. Ah, après ça, il y a le swapé kuna, et quoi, il y a le téléphone, il y a colonel noana. De quoi attendre boy? À ce qui? À y copier carte, mais il essaye à 50 rennes. Au dépenser de 50 rennes. Oh, tonton sorry, le koso. Parce que belé basse ndengwa le koso mawa mingi. Ya ya balié, ta
tango komi ba 18h moko boy muli ba dokota zaki ba 15h c'est ba 2h du temps de rencontre mobali wana a 5 ata eloko moko te abino ça va erreur que tu gena kende kotika yo d'ailleurs na kotika yo shooter na bengela yo taxi abenga taxi eye abimisa ce qui comme 50,000 kwanza bon mbonga nga abisa ki na valeur lokola ya ba $300 garçon wana a pesi camarade na nga wana ça va au futa ticket o etika kwanza o etika liwa ça va o sala banina comme ça tu goûte na lundi ça va dès samedi ba goûte na lundi si on a pas bimi ake pa na bango garçon pa tikali Yaya, deux jours ya pamba. Siko tanga yeko zonga. Tanga yeko zonga siko yo. Abenga mninga na yewa. Ah, en tout cas, na kuta na tonto wana boye. Menge sika na yeko tu boye boye. Yaya, adresse. Ataki na ba adresse nyoso. Tuku tuta. Ataki pe mayele. Eh. Tanga abone yeko ba veni. Abone pe na numero. Konso kande sa kwa zongi. Eh. Abete lupe mninga na yeki toka. Kuta pesi ngayi. Mbongo na valer ya 300. Kwanta so kombi wana valer. So ki ya $300. Quelque chose comme ça. Ya pa de souci. Ça va pomer ete. Deux jours à Pamba Yaya, Fiona, Amalora Moutoupas, Moutoupas, Amalora Oba Malaise, d'autres bien tenus. Oh, jour à Liboso, deuxième jour, ma coronaille comme le rôle a paralysé, malade et ma casse à Kosakanate. Oh, qu'est-ce qui ne va pas comme ça, Nini? Troisième jour, Azo Kokalisus Kolobate Fiango a komikara kokuma. Oh, mais qu'est-ce qui ne va pas? Parce que Muningane c'est quoi? Il y a bien. Oh, bon, mais Muningane malade, bon, il y a bien un problème. Il y a Zakout na la copain aye, auto sa mikolo, copain, la zamoutouya, mbongo. Ah, on a la copain, oui, ça va. Avant d'akrapi, on a papa, la maman, la maman, ça va bien un copain comme ça. Il y a un kosung, la maman, hôpital, ou kiba, qui est la moisson aye, na hôpital. Copain, on a fait d'akawapi. Moi aloba ezati heureusement la moi c'est mayele a commis adresse papa fiston a commis adresse na numéro oh ça va les qui siko ya yefi ango ya 35 ans les qui na moko ya moi si na mobali ba kende kuna koyebisa copain ya yala mon keno moi c'est dans maladi kambute yaka bokende na hôpital ba pesi bango pe taxi ba kei adresse oyo mwasi a pesa ki ba kei ba koma kuna yaya nzoka adresse wana cimetière oh bata libo adresse oh numéro tel sur ah mais numéro oh cimetière yaya cimetière histoire vraie na Luanda ba benga kuna mais adresse ango ya pesa za adresse za normal ta bon ça ça cimetière ba bi adresse wana na cimetière bon ba yeko zonga bi oh mais qu'est-ce qui ne va pas bon bon son adresse était oh. Papa ye mokolo binango susu akeina camarade na ye mais bobenga numéro ya mobile ango ba composer numéro l'appareil de votre correspondant soit éteint soit hors du permis d'ailleurs na moi écoutez les gars na ezo les gars doit le katé na moi ba dako le kamé le katé papa ke ko vérifier ba bon appel adresse wana cimetière bi ah ça va de toute façon il y a pas de problème. Totika, soka lingara mwasi na ye, amoni jura libo, so jura mbale, so amisa tumosaka benga te, akoluka ya koluka mwasi po, ayebe sika mwasi na ye, afanda ka totika ndingu wana. Neza la kaba kote so mike mike, bake na mwana l'hôpital. Tano bake na mwana l'hôpital, kara neza la kaba, ba metien batali, oh no, eza maka rhumatisme, kimwana muke ba pesa ba kalma mike mike, me edo simba kaka te. Ah! Papa siko abeti bula abi, non, oye komi marmoa mystique. Batika no hôpital papa kei ko luka est-ce que bokomi tangu papa ke ko luka kei ake ko luka kuna batali oh batali sa bino papa mwana na ondenga aliwana likambu oyo esalami yemo kwa ebi yango wala papa soki mbikudi soki nani azoku ebisaye mwana bino akutena na mutu oyo bakutena kati akutena na ina makamna bango ba jeune o ba réseaux sociaux sokiba nini na site moko boy o balukaka bibali balukaka basi e njoke zaka na site o balukaka bibali balukaka basi ngakutena ebakate mobali akutena kina ewana atali mobali oyo asia kufa atali mobali oyo asia kufa tangwa kenda kipido ndabenge nganga tona abeteli bango li solo ke no oui je rencontre mwana na bino abane ko insister mobali wana amemaye na ndaku na mobali we kuta bane ko boya me insista ki azwa ki yakene na ndaku na ye ndaku na ye mwa simetie bakota ki alamba ki ne surtout
ba melaki ba vin rouge ba melaki wana ezalaki makila ba nae komela misunyo ba leki wana ezalaki misunyo ya batu mutu wana ezalaki bien c'est vrai akufa akufa mais ezalaki mutu ya ba secte ba chasse occulte consort ninga yali wana mwana bino akubika te na yebite kutu tango yoko zonga so kuta ye envie pona otala awa bazolo ba eza trop tard. Mbongo apesa kiye wana valeur à $300 yango basomba ki amna elokoso yo okutana mutu apesi mbongo bontaba ozui yaya bino bala baso comme ça nga rencontre liboso na mutu okutana ki okena restaurant et puis okena restaurant okolongo le rable ko ya cher à cher masanga msomo ya mtomona ngoka na TV onga na melaka masanga ntel pona kaka olia mbongo dikola ngo bapesi mbongo okobata te parole dans un ticket na ngai obomba te ozui mbongo eh apesi nga $300. Faites que de salamité mon ce jour autre ko bima et ko sandere ni lokoso basombi amna yo au 5 mbongo 50 rand ba pesio yo ke ko swapé 250 rand au combien passe lokoso o ko kufa likola lokoso papa na epi rien à faire azonga donc a comme na nzela ba bengeno mwana na yo akufi pona nini lokoso peut-être jeune fille oh parce que tosoko cholaté ya mort d'homme na disolo oyo mais to beta disolo pona ko pesa ka conseil yaya peut-être na ba 17 ans 18 ans 19 ans 20 ans mobali moko amona na ki abane ko boya a osa mobala bien tango 35 ko ki ako ko mabutu amole ki mabe chance a muninga na ye oyo soki mobali na site wana baza vivant tilelo ba ko tosoki mobali mala mais ye ekweli mabe e memie na liwa ba ya basi ete ya bino tara li solo oyo to bombela kiyo na mokolo ya samedi ya lelo yangoyo yo mutota na biso ya soko sane li solo ya ko pesa benga biso o pesa li solo na yo soko o bengi biso o zui biso te komi tungusa mate ya ya tikela biso audio ya li solo na yo to ko bete yango kaka ndenge to bete yango soko limi tutanga kombo to kotanga kombo soki po boyi tutanga kombo te to kotanga kombo te biso to fonctionnaka ndenge wana ale d'ici là portez-vous bien santé de fer à tous chap chap. Et tchara. Na mwina ngolo aboya hidrokinone sokezo tambola ba chéri bazoko ya mayanga na retrouver douce tendresse affection pana yo na salelo nini pondi makena kupenda kasana shita kwa cha pelende wenjo.